Ah, seke Makalunga nde seke envie siko mwana Anse. Pour na temps normal, Anse a beau garçon. Nayebi te so otala Anse ta soni. Anse aza elongi propre lokola chasse ya 05 na kati ya machine, elongi lokola dole, elongi lisse. Siko mwana Anse akezwa elongi ya Makalunga. Po Makalunga ya so otala kaka boye, ndiye nyawa garage, ndiye aye ndiye mutu auti na morgue moko boye. Po Makalunga bokoleni na 12h30. Makalunga aza femme mariée, ozofinga mwasi ya moto ya libala. Nabi Makalunga ye abala nde mobali. Mobali abala Makalunga te. Makalunga abala nde mobali. Babenga yango na français croissant de croissant. Apesi mbongo na famille mobali. On a tout comprendre. Babenga yango na français croissant de croissant. Ya te ke wo mobali abali Makalunga. Makalunga nde abala nde mobali. Babenga yango na français croissant de croissant. Nya nango aza stable. Epela. Mama Epela, Mama Epela akamona nga, nga vanda pa biso. So Mama Epela pe avanda pa bango. Omoni pa biso nde ya biso petit frère nga sukola okumela. Yo kana ke tournage, ye basala yango pa bango kuna. Wa Mama Epela. Yo kana ke tournage, avanda pa bango afutela te. Comprendre? Mama Kalunga asomba école nde nayoka, mais bakotaka 4 personnes nde nayoka. Ana école mais bakotaka 4 personnes na ndako asomba na ba 4 kuna basomba na badinda ntina elanga. Parce que oyebisanga osomba nde bodinda ntina elanga, mais na sens te. Parce que Anse Luzolo aza responsable, ana ndako asomba na yolo, baluka te bafuta mbongo pe mbongo baluka te bafuta ekendaka poto te, sukaka kaka awa. Nzambe apesi ye makambo ve na ngai poto mpo na pamba, avion komi taxi, passeport elembi cachet. Parce que na ba collègue na ye bakomonio, bakomonionga. Na biye mpo nini, Mama Kalunga, Mama Epela, soit disant la duchesse. Parce que mpo nini baotaki kaka Anse? Nga te. Yo confirmer que Mama Epela aza lesbienne? Ouais, na biye Mama Epela eza te que aza lesbienne, ko moni kaka mbala moko. Tobenga yango na français expression faciale corporelle déplacement scénique éviter chevauchement. Ça s'appelle en français expression faciale corporelle déplacement scénique éviter chevauchement. Ma neti Mama Kalunga, pardon, Mama Epela. Oh, Mama Epela azala lesbienne te, ko moni kaka mbala moko aza lesbienne. Po ala mwasi na ndako. Ah bon? Ayaki nge Nzambe asala omanga, mais mpo na yo omikomisi pai pai. Seke okomisi Nzambe lokola camarade na bino, Nzambe aporte bino ba plainte. Nzambe a camarade na bino te. Nzambe asala mwa mwasi, mais yo mpo na yo okomi mobali. Eza na sens te. Mama Epela avandaka, Mama Epela akamola nga. Mama Epela avandaka pa na bango. Obandeli yango lisusu. Ngai mpe ali baza babandi avandaka pa na biso. Ndenge olamuki na tongo, ah Jonathan wa petit frère na nga, sanoki asukola. Eh sanoki bonga na ke tournage. Au moins siko mamonga asala pa biso. Siko Mama Epela pe asala yango pa bango. Bienvenue chez nous, nos abonnés de Concept TV. Bonjour, bonsoir. Ça doit pas être au besoin vraiment tant de libaku ya kolanda émission na bino kitoko na kati ya Concept TV. Bino babonné na biso bontima vraiment ko s'abonner. Ah ouais, je vous aime tellement. Ba on a beau s'abonner, s'il vous plaît, abonnez-vous massivement hein, parce que ah vraiment tozara na ba actualité. To to ya bino ne makambo, hein, makambo vraiment il est kana ba réseaux sociaux biso to ya kana ngo. Abonnez-vous, partagez, bo partager ba émission, bo commentaka. Yango esalaka ke vraiment musala na biso ekende liboso grâce na bino. Ba ono bolinga ko s'abonner, je sais pas pourquoi bolinga ko s'abonner, c'est pas grave, c'est pas facile, c'est pas difficile. Okoti kaka omona place ba komi s'abonner en rouge. O cliquer ka tintin 2 fois po ozwaka toujours ba notification. Otali moi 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 ele moi image mukie. Moi pendant 2 ou 3 minutes kaka pour na abonnement non evanda et osala biso vraiment bien. La vie de nos artistes, hein, on a vraiment émission na biso. Oyo epesa marabongo epa na nga moko Cynthia Mbombo, autrement dit mwana popi ya munene ya Mbiji, la Kilimanjaro de la presse, oboy osali mokili na yo, Babi Levi le King toujours na sima caméra, Alain BCBG. Je dis un grand merci à papa et maman Babi couple Milandu, ba pesanga vraiment espace ya ovanda, hein, kosala musala kitoko ka ndenge bino bolingaka, na bike bosepela na nga makasi. L'actualité nous oblige ka ndenge tolobaka. Nini ezoleka na réseaux sociaux? Qu'est-ce qui se passe na milieu ya bato ya théâtre, na milieu artistique? Tomonaka bato misusu ya libanda basalaka ba émission, basalaka ba film, ba théâtre, ba évoluer kitoko, mais biso awa ezosimba comme ezosimba te. Tomonaki poison eyaki, bato bakufaki. Et puis eloko esala pasi makasi eza que toza na matanga, papa Kwedi akufi, non tokunzi ye te. Mais tomona kuna mbutu mbutu eke ezongi, Tcheko aote kokufa biso, aote kotika biso pas même 2 ou 3 mois, mais to respecter vraiment ba wei te. Hans Luzolo, Mama Kalunga, Epela, la duchesse, bazowelela nini? Yango lelo vraiment na yambeli bino moko ya balobeli, azaka na double casquette, hein, azaka ya moko Côté musique, un moko mpe azalaka côté ya bato ya théâtre. Tokomeka mpe kodévelopper na ye ensemble. Levi, si tu es d'accord, fongola biso plateau, toyamba bongo invité na biso ya lelo, Adebayor Mwana Bandal, Nzamba Bandal. Bonjour. Ouais, bonjour, Sita Mbombo. Mwana popia munene quoi. Adebayor, Nzamba Bandal, Diable King, ciel contre tout ici. On a bien en français, à vous servir comme vous le méritez, à donner sa compte à travailler, sans chercher des repos. Aucune autre qui pense, tu me plairas trop cher à ce soir ou à jamais. Bapesa akoba pour éviter pota monanda kuna ye. Adebayor, Diable King. Toi, la terre, milangi, faut la ta botina ma bende. Keba na botina kopal. Ozanga na nef du kola 1 parce que passe à bolingo lekina muto akosi ndako étage na déception, hein. Tout nga bena ba question vraiment na zali Adebayor. Mama, loba nyonso yango wapi? Nzambe nanga, mpasi ya bolingo eleki moto akufeli na déception. Ba passe ya bolingo eleki na moto akosi ndako étage na déception. Ozanga na nef du kola 1 poza mbango makasi. Ola, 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 ola. Jagger Vumbi, baobi petit mais costaud toujours. Adebayor, tokota kaka na lisolo na biso mbala moko. Toyebi mambo ezoleka na internet. Affaire ya Hans Luzolo, Mama Kalunga, nani, Mike la Duchesse, et puis Mama Epela. Qu'est-ce qui se passe? 2 minutes bakoti makambo yango, donc tozoyeba te. Bato bakoti koti yango mwa trop. Eza nini? En tout cas mpena merci pour la question wana, Sita Mbombo. Omoni, bato mosusu na vie bakompanaka te na vie. Soki Nzambe asali mutu grâce, aopambola mutu, oza motema likunia mpo na nini? Mpo nini mutu fo ozalaka motema mabe? Oprendre, omoni ve nanga Anse Luzolo, mama na soda, mama na courage, double soda kutu. Nzambe apesi ye makambo. Ve na ngai poto mpo na pamba, avion komi taxi, passeport elembi caché. Parce na bacollègue na ye bakomonio bamonionga na biye mpo nini? Mama Kalunga, mama Epela, soit disant la Duchesse, siko mpo nini baotaki kaka Anse? La Duchesse aza na Anse. Ah, ah, la Duchesse aza na Anse po Mike mpe pi mutu na nga oprendre la Duchesse kati. Mais ozwi mama Epela na mama Kalunga, mpo ani baotaki Anse? Mpo mama Epela aza mokolo makasi, akobota mpe Anse. Mama Kalunga mema baa mokolo makasi, bakobota Anse. Anse amona moke, aza trop vierge. Ah. Aza trop doux, ça s'appelle en français l'aromatique du berceau. Osa vie na ye oprendre. Ngai loba na lisese, bapesaka aveugle invitation te mpona feti oya te. Fo pesa nde baba, mpo baba maraki tout aoloba te. Mamo so aveugle opesa invitation parce que je peux pas de je peux pas de parler. Anse aza double soda, ave na ngai aa na poto mpe elo nasepela mpa Anse arespecta nga, considéra nga. Ngai so moto amaki Anse, seki na kokotela ve na nga Anse, mpo na mokili neti ngai nalanda bato mpona intérêt nga mpe na claire. Ngai so okabela nga te valise numéro 10, seke mosika. Siko yo okabaka te, nalia o nalamba o bo epa Ferre na longwa poni po akabaka te. Naza clair, epa Ferre na longwa po akabaka te. Siko ngai na biso moto akabaka te, seke plus jamais, po moto akabaka te aza ndoki. Nakobela mpe boye na poche nango azanga misusu 500 francs mpona so makisi. Mais soki tema yo okabaka te, mwana mbongo mopemelinga. Soki ntango nakufa, matanga nango ye na sirke na wafungola miso na bino pampamba molia ino nga te. Soki kanda ocomprendre, so Anse akabelanga babasket, nazwaka bajini, omonaki aorespecte, aoconsidéré. So Nzambe kutu oyo asala yo, asala na nga, Nzambe kutu alanda biso bato mpona intérêt, po intérêt Nzambe. Nzambe alinga moto akumisaka ye, moto asanzolaka ye, moto akenda na église, apesi mabonzi, apesi action de grâce. So yo moto ya mokili okaba te, nakogifle yo. Nga moto akaba te, nalingaka te, po moto akaba te amoteye mabe. Neti nga na bandele, mama na mandia. Nga na mandia, nga na banda nasenga mabe na yo moto aputa émission kufu, nasenga yo bosuko, nasenga. Sikoyo moto oza no mama na mandi, osengaka bi okota rando ya Epela oyo aza déjà stable, aya na lopango na Limete, asala makambo aleki ba Anse. Bango baza na bakangami. S'il vous plaît, oposera baquestion. Nani yango aza stable? Epela. Mama Epela, mama Epela akamona nga, nga avanda pa ya biso. So mama Epela mpe avanda pa ya bango. Omoni mpa biso nde ya biso petit frère nango sukola okumela yokana oke tournage, ye basala yango mpa bango kuna wana. Mama Epela yokana oke tournage, avanda pa ya bango, afutela te. Comprendre, mama Kalunga asomba école nde nayoka me bakotaka 4 personnes. Nde nayoka aa na école me bakotaka 4 personnes na ndako, asomba na ba 4 kuna, basengo na badinda ntina elanga. Parce que oyebisanga osomba nde bodinda ntina elanga, mais na sens te. Parce que Anse Luzolo aza responsable, aa na ndako asomba na Yolo, baluka te bafuta mbongo mpe mbongo baluka te bafutaka ekendaka poto te, sukaka kaka awa. Mama Anse afutelaka pale. Anse aza parent, aza responsable. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il te plaît. Mpe anniversaire ya mwana Anse, vraiment nazalaki wana. Non, putain, omonake fête anniversaire mwana le roi Anse député, mais pourtant Anse asalaka nde maboki. Ya mwasi. Ya mwasi ko na ndeni nga kutu okozwanga te. Bonde siko mwana Anse akezwa Makalunga na ndeni? Nabi seke Makalunga nde seke envie siko mwana Anse. Pour na temps normal, Anse a beau garçon. Nayebi te so otala Anse na soni. Anse aza elongi propre lokola chasse ya 05 na kati ya machine, elongi lokola dole, elongi lisse. Sikoyo mwana Anse akezwa elongi ya Makalunga, mpo Makalunga ya so otale kaka boye, ndiye niawa garage, ndiye aye, ndiye mutu auti na morgue moko boye, mpo Makalunga bokoleni na 12h30. Makalunga aza femme mariée, ozofinga mwasi ya moto ya libala. Nabi Makalunga ye abala nde mobali, mobali abala Makalunga te. Makalunga abala nde mobali, babenga yango na français croissant de croissant, apesi mbongo na famille. Mobali, on a peut-être comprendre, babenga yango na français croissant de croissant. Eya te ke oyo mobali abali Makalunga, Makalunga nde abala nde mobali, babenga yango na français croissant de croissant. Kobala mobali. Mais naza sérieuse na moloba na nga, na vraiment clair. Oui, na sérieuse na chaque na fin minute on comprendre. Mwana Anse akozwa mwana Makalunga te, eza mpena impossible jusqu'à la mort. Makalunga na elongi nini? Na elongi nini? Yo elongi nini? Oh, mais Makalunga aza mwasi, aza na bana, mobali andima ye, alinga ye bongo, abali. Ah, so faut comprendre, kitoko ezalaka polyvalent, na lingala ezalaka le plat pli individuel, comprendre? Po se so bibo seke Makalunga aleki nga. Maleki yo, Makalunga mwasi wa mobali. Te, na puis Makalunga aleki nga na kitoko. Se yo otalaka na soni, yo to mosala ya basambla, ata baseka biloko, otalaka lokwa ntango esika. So binaka Makalunga, so binaka Makalunga aleki na kitoko, moni ye mo Makalunga, so bise bongo aporte plainte. So bisi Makalunga oleki nde bela kitoko, aporte plainte ya biso, alobi soso te. Ngai da lokwa bombo, nga lokwa biscuit adeba waza babandali ngino ekasaka kaka, po nga mokolo zwaka ala nde bosango opération monoko. Yo mo oyebaka. Nasumbi namona te, nga na bon garçon apa ndenge moto asengi opération, soki nabaya mpe so esengi opération, soki nabaye basingi efungwama, singi nazala kaka naturel. Adeba waza babandali, diable king te, mais malgré tout bongo Makalunga aleki kitoko te, même pas zéro gentil ko, s'il vous plaît. Adebayor Mélano, Mélano. Comprenez que je suis avec Adebayor. Hein, là, j'ai dit un grand merci. Bah, BCBG toujours peine peine. Bah, bah, soutenir Hans Luzolo toujours. Non, bah, t'es Hans Wango. Après, si bino mbongo toni bo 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 défendre. Bah, bi Hans pas bimisi ba petit na ye. Non, non, s'il vous plaît. Ngai ve nanga Hans Luzolo apesi nga mbote te. Ngai na sens apesi nga, pardon, apesi ngai mbongo te. Na sens olobela ba bienfait ya mutu elobaka na mokili, soki mutu akendaka no bien, il faut qu'on reconnaître que violence. Bonjour, bonsoir, po koconsidérer moto eleki laka, okopesanga mpe 200 $, 300 $, mokoconsidérer nga te. Mais nga sikoyo nanga Anse avaki poto, akabelanga TV ya plasma, navanda na ndako na ye na Bandel Tinkini na Wenza Baluba. Anse Luzolo pene yaka ke oyo toke baspectacle, Anse abengaka nga na tshombo vie na nga wapi basi wana ya te ya okemba, azaka soda poni batokake o Anse Luzolo ake poto, moto abengisi na poto ya mwasi, toka baosala erreur. Anse akenda poto mpo na mwasi te, eteke o mwasi abali Anse na poto. Anse na ndenge bakini azalaki na barelation ebele, bayamu ndosi boss da directeur numéro 1 ya Wili Musheni ko na mboka, bavesa vane tele 50, bave nanga shomo otita, babosi bamana lukapo, babosi toli to na ngole oapprendre wasiko barelation oyo mpe nanga asusula apra abranche nga ntongo avake poto, asali befort malgré tout aza star, mais azalaki na économie, abomi balanga nde ake po ake poto. Après lelo ekomi sujet ke o Anse Luzolo moto abengisi ye na poto yaka mwasi, moto abengisi Anse na poto eza mwasi te. Anse asode na tala, Anse ambila ya bablague te, ntango otanga, ntango otanga basode na baacteur, Anse aza wana, comprendre, mama na guerrier. Mais maka nani, mama epela bi Anse ayebi ojouer te, ati omoni eloni Anse abimisa te, apa kolakisa en tout cas bapandi na ye so alongoli elanga. Bosiko soki mama epela bi ke Anse ayebi ojouer te, bosiko ye eloni ya balonga joie apa kojouer eza koganga te, théâtre eza message. Mais attention, bato ebele mingi bakocomprendre te, mpe kobanda théâtre liboso eza te ke oza danger, oleki batutu te, ocomprendre? Bocomprendre, bandele nga na géra lopango, batutu babelanga balocataire na nga bazwa préavis, naza nzambe. Bandele Alain BCBG, Ansu Luzolo de la part Alain BCBG abina peso mbote, Ansu Luzolo, masala ngai Alain BCBG abina peso mbote. Mais bocomprendre ke toza na bande mpo ngambo na géra lopango, ocomprendre? Nazongi na sujet par rapport omoni biso badi baoza mabanda, nayebi te po neti nga mpe na nga Anse ntongo pene ya 2h45 bave ozwi bon, bave na nga Igor 2 minutes kosukosa bilamba ntongo siko neti rando ya Anse na 2 minutes, neti nga na okotela nani. Igor 2 minutes mpo azosasa Anse makasi, ye azokotela makalunga. Te, sikoyo omoni, omoni, omoni mamu ya 2 minutes na mpe nanga Anse naotala bango lowa neti ndako ezi ezi na po film osi natala yango shiki noyisa kupe na po film osi natala yango. Omoni, omoni mamu ya Anse na 2 minutes, c'est que film oyo ngai si natala yango po Anse ve na nga 2 minutes ve na nga, mais naozanga na nga choix wana mamu na ba. Mais mpona Mame Pela na Makalunga, batika vie ya Anse ezala calme, mpo nde obiki soki na ojoue Mame Pela eloni ya grave ajouaka, mpo théâtre eza message. Théâtre ya teka fo moto aganga yango neti bajinola oyo kitambo, soit disant jinola soso pembe. Comprendre, abeti yanga te, tobuni ya makasi nanga na boma ye nde. Mais par rapport Mame Pela ajouaka ne bien, Anse Luzolo mpe ajouaka bien, nga mpe najouaka bien. Yo na biso yo kosala kombo liboso ya Debayo, oui, c'est bien, mais so par rapport kokende liboso eza kokóma te. Yango neti course ya koba un na lion, lion ozala rapide, koba oza male malembe, mais siko koba atambola na nda na ndako aza baavantage koleka lion. Yo omoni voiture na kopo, voiture ezalaka cher koleka kopo, mais balengela kopo makasi koleka voiture, mpo kopo ezala na kati ya cuisine, voiture na libanda lopango, pare-brise ekopasuka, bakoyiba monte pine mpe ekotoboka, mais voiture eleki kopo na cher. Comprendre, par rapport ngai de baoza Bandali mpona Mama Kalunga na Mama Epela, baza mikolo makasi. Comprendre, bazwa mpena ta na bango, base respecte, po soki ngai, soki moto anga manke Anse, na okotela ve na ngai Anse, bonga Anse akabelaka ngai, naza mpena clair, nayebi te soki comprendre. Oui, bien sûr. Mutu te. Message, opesi message, bien sûr, Adebayor. Mais bapropos mosusu mpe Anse atenaki, obi ke neti koakize mutu na télévision boye, aza pe aza lesbienne, aliaka esu biloko ya mungwa te, mundu yango ekoma mungwa ya kosise basi. Bapropos mosusu mpe Anse atenaki atake vie na yo. Nalobi ya s'il vous plaît, nabi eza nango trop simple na vie. Soki moto asali mabe, ntango areconnaître, conscience, po signature ya mutu wana facilité wanga, mais conscience mutu wanga na yango te. Ya lokwa pape, omoni pape ata kutena président mboka, alongola chapeau te, mais so akutena coiffure aza na 9 à 10 ans, olongola chapeau, il faut bakate suki. Ocomprendre, Anse eza monoko ebetaka libaku. Ntango areconnaître agafaki, azwaki, asengeli bango pardon. Siko ntango moto areconnaître, asengi bino pardon, siko Mama Kalunga na Mama Epela bocumboli su dossier yango, bopesa yango sous forme. Eloko nini esali bacumbola su dossier wana? Mais ki motema bino soki jalousie nde, mpo na miso asaleki bango. Comprendre, asa na bien Mama Kalunga na Mama Epela asaleki bango. Anse na biso yo passeport, omoni, omoni passeport elembi caché, avion omi lokola taxi ndela déclaré. Anse Zolo oza comédien, mais oya poto pamba, avion komi taxi, passeport elembi caché. Mokonzi tanga yebi yango ya Mundosi, patron directeur numéro 1 ya Wuli Mushedi Kodamoka ya Mundosi, boss dada, 3 jours na prison Makala di balibanda. Moto ya mbongo ya camarade na yo te ya Mundosi, elongi propre, elongi propre lokola loso ya aa oyo ebela moko moko, maboko pete, vraiment nayebi te quoi. Directeur mutu moko. Moto ya mbongo ya masalo te. Parce que ya Mundosi siko defo mona mona apale ye na journée so akabi te, oyoka mabe nde tokela ya Mundosi, boss patron ya Mundosi. Ya Mundosi vraiment. Les millionnaires na biso, moto te engéré yo bien, c'est rien transport, mais putain, là on a ba 50 dollars parce que ya Mundosi pour journée bien transport, c'est rien. Mais viens bisa, viens bisa kaka condition te ba, mais yo oza petit na nga, mais napesa yo chambre ya ofele, mais ti lelo mona mwasi na nga te, ti lelo, mais kaka aza conscient. Comprenez que je suis avec Ade Banzomba Bandal, donc ekendaka bo mais Ade bo répondre nga te. Yo confirmer que mama Epela aza lesbienne? Ouais, nabi Mama Epela eza te que aza lesbienne, komoni kaka mbala moko. Tobenga yango na français expression faciale corporelle, déplacement scénique, éviter chevauchement. Ça s'appelle, ah, en français expression faciale corporelle, déplacement scénique, éviter chevauchement. Ma neti Mama Kalunga, pardon, Mama Epela, oh, Mama Epela azalaka lesbienne te. Komoni kaka mbala moko aza lesbienne po ala mwasi na ndako ndenge Nzambe asala omanga, mais mpo na yo omikomisi paipai, seke okomisi Nzambe lokwa camarade na bino. Nzambe aporte bino baplainte, Nzambe acamarade na bino te. Nzambe asala mwana mwasi, mais yo mpo na yo okomi mobali, eza na sens te. Ozwi mpena Mama Kalunga, Mama Epela, okompaye bango na Anse. Tala, Anse aza responsable, s'il vous plaît. Comprendre, Anse aotangisa bana na poto, ayaka Kine, Anse ana pale na yolo, baloka te, bafutaki mbongo mpe mbongo yango esukaka kaka na Kisasi, ekendaka poto te. Omona dépense eza limité, mais ya na poto. Mama Epela Mama Epela avandaka, Mama Epela akamolanga, Mama Epela avandaka pa na bango. Ngai mpe alibanza babandi, avandaka pa na biso. Ndeke olamuki na ntongo, ah Jonathan wa petit frère nanga sanoki asukola, eh sanoki bonga na tournage. Au moins ko maman asala pa biso. Siko maman pela pela asala ngo pa bango. Ana retard ke tournage. Maman pela ne monanga. Tala kosala komo liboso eza koleka mutu te. Mbangu mbangu pema. Élève otasali connaissance ta professeur ate kola futaka minerval. Kosala blague te. Omoni suka na bazoka esukaka na munoko. Soso na ti ekanga te osala lipasa lipa pour rien. Yalowa nyoka nyoka botaka bana matambola ye moko atambola jamais na bana. Ngai mpo na ngai conseil na opesa mama Epela, mama Kalunga, batika vie ya Hans ezala libre. Asa mwa moke aza trop vierge, aza trop doux, aza l'aromatique du berceuse. Asa vie na ye mpo nini? Hans akomo vivre bien, Hans akendaka ne poto mpe Hans aza social, Hans aliaka na bato, apartageaka, aliaka na bato. So kimutema mabe mpo nini? Hans azala na poto akomo vivre bien o oh. Mais poto ngo ya nango savon te, ese poto ya bombo esilaka te. Mama Epela, mama Kalunga, ba basala basala efomaki bapoto. Mpo na conclusion, Hans aleki bango nyonso. Ngai nalingaka te na vie mutu ozala motema mabe. Mpo na vie soki mutu oa motema mabe, oa na facilité osila nga poison. Neti Hans mpe conseil na opese nde awutaka poto nde alaka kini, il faut azalaka sage ata na verre na omela masanga. Hans Luzolo mpo kimotema mabe na mona théâtre eza makasi. Ozo comprendre mpo nini? Msusu par exemple président ya Charlie Ville la jouera bien, mais yo sepela te. On prend par exemple hein, hein, président Baptiste JB, hein, mwana bato ya mama Charlotte Nzuki a jouera bien, mais yo sepela te. Par exemple Adebayo nga moza mabandal, mais biso tout tosala théâtre soki yo opesa les meilleurs te, nga apesa nga les meilleurs. La omoni la répétition c'est la mère de la science. Elo ekolisa mona mona théâtre ezalaka tournage te, ezalaka base répétition. Ngai mama Kalunga na mama Epela na répété, boza mikolo makasi, boza mikolo makasi, botika vie Hans aza libre. Hans osala makambo na ye. Soki mutu afingaki bino mpo Hans nayebi ki agafaka, mais ntango areconnaître ki asengi bino pardon, parce que dossier si elekaki mpo ni bozongisa yango, seke bino nde boza mabe, c'est ça. Mais eyobi ke Adebayor eloko moko ezosanga mpasi na makambo eza ke batie mwana Hans na miniature partout. Na otala mwana Hans, mwana Hans na baminiature nyonso, et puis na baémission presque nyonso otala baanalyse, bacomédien baosala bango nyonso baza contre Hans, bazozwaka parti babino ba Hans na la duchesse baa bamibali bakoki jamais komanke bango respect et tout. Okoloba nini mpona wana, mpona bacomédien oyo nyonso m mosusu olie baboma moto mais baopelisa moto? Natalaki, pardon, natalaki Zuma alobi ke soki Hans na la duchesse baye Kinshasa, abeta bango. Voilà. Zuma. Yango Zuma ngo akoma Rambo, Tyson, boxer iliki bo je ne sais pas. Siko mama Kalunga na mama Epela babakeke o baotake Hans na la duchesse, mais il faut kopesa omoni omoni respect valeur mwasi. Il faut korespectaka mobali ntina ndako ya libala, tomona yango po ezalaka réciproque. Mais par rapport yo nde mwasi oza na droit, faut respectaka mobali. Mwasi okozala indiscipline te. Mama Kalunga na mama Epela, la duchesse na Hans baba mibali, faut mama Kalunga na mama Epela, il faut respecter bango. Mwana mwasi ata oza na 25 ans, mobali oza na 12 ans, soki oki na peko milongo azalaka toujours supérieur, mobali azalaka toujours likolo. Mwasi ata oza na 30 ans, mobali aza 10 ans, soki oki na chambre, mobali aza toujours supérieur. Mais par rapport ngai kaka conseil na opesa mama Epela na mama Kalunga, baza bamama mikolo, baconcentre makambo na bango. Soki mutu afingaki oyo agafaki, ntango asengi pardon, faut kobosana na bien. Nzambe kutu asala biso toya baparfait te, toya bato masumu ebele, mais alimbisaka biso kaka chaque jour. Yo mwana mokili, moto azalaka parfait aza te. Eloko omoni pasteur ata akimi masumu partout, eyaka na place moko ezwai na chambre na mwasi te. Déshabille toi nalinga na mutakala ayaka péché. Talaka pasteur ateyaka biso amata na chair, mais pasteur ata akimi masumu partout, eyaka na place moko ezwai na chambre na mwasi te. Déshabille toi, pardon te. Pourquoi na bien, pourquoi eza péché te? Eza péché po mwasi atikali nini? Yesu kutu mwana Nzambe, soki omoi, soki otala film ya Jésus, mwa mwasi moko boye na film ya Yesu oyo apangusa Yesu makolo, Yesu oyebiki Yesu, Yesu oyebiki Yesu akusha na ye. Mais eza ba réalité, vie c'est comme ça. Omoni vie eza ba réalité ebele. Omoni na parke ya bataba, lion koya te po seke alia bango nio. Na parke ya bataba, lion koya te. Ya lowa neti ne mikolo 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 nasali elo mwa sika na biso ndoki abali chaine babosi moyibi nango akengela ndako na biso eloko eza mabe taka ya mbisi ndoki ndoki abali chaine siko babosi moyibi nango akengela ndako mpo na butu chaine fo akeluka vi na ye ndoki mpe fo ake pu moyibi mpe fo ake yi siko nango akengela ndako donc tala lokwa ndako esika filme esika atala moni omela pile nga ne charge adi bawansa mabandani filme esika atala yango te omoni excuse tala ngai na vie na ngai le jour na omanke président Patrice ata nzambe na likolo apunir nga seke nakosa conscience siko problème eza nini omoni président Batista moto abombele groupe eza Jinola mais ocomprend makambo te Jinola s'il vous plaît otuni nga question. Jinola saisai abengani ye na groupe aye na figure de star akuti nga nasali 8 ans na figure de star nakota figure de star le 14 février 2014 mpe napesaka le meilleur na ntina respect. Jinola ntango aye président Batista akomisi ye vice président mais aza motema mabe. Napesi mbote bon vie na nga leader lava nzambe apambola ye bon vie a lava kati très poli. Ah putain, lava nalingaki mingi respect yo na biso omoni korespecte koconsidere moto eleki la sikoyo jino la motu moko boye eza na tournage eza na répétition bokovanda na bato ye fu bamonika ndenge aza da aza danger sikoyo ngai alingaka bongo te. Jino la mamu na oloba omoni émission otindela ye nga basengi osa mpa Batisa ya no osenga balaka malewa na repo ye jino osenga malaka malewa nga nosenge te anosenga mpe nakokosa te ayebi soki akosa soki soki nga nakokosa seki nakokosa conscience nanga mais okoya otala yango seki acomprendre message nga naoloba wana torepete na wileri na face ya wine wana repo nga jino wana noshoke nga petisanga de bayandi kabila mwa 3000 fona mpe na opesa sikoyo otake vi vice président wana choix te sikoyo mamo ya nosala président Batiste mpa na nga osala yango te ke président Batiste mpa na nga wadi bakabila 3000 fona ndeni jibe jibe bato ya théâtre ta sikoyo gane sikoyo président Batiste ano choke nga te mais sikoyo jino ano choke nga sikoyo vice moni ki vice président oya wapi mpe motema mabe mama na jaloux ngai ocomprendre neti bajino la anniversaire ya Patrik Ekuchu sikoyo Patrik Ekuchu aza camarade ya président Batista mpo mama mutu nga nayebela ngango te fai kunaki nanga concert awata oyo tobetaki na kermesse ya RTNC wana comprendre moto abengi nga masanga papa eboka bo ade bayoyebi te anniversaire ya Patrik Ekuchu nakimi ku concert ya wata na ye anniversaire yoka scène toye tovandi ti même wana sikoyo tovandi sikoyo président Batista wana jino ndota ye kati mpena président Batista mpe tokosola ambiance mpena normal ba 23h30 batikola lo alongwe wana jibe batisa alongwe be 0 heure juste jino asali nini ayoya mpo Abubakar apesi ye carte yango bapesi ye carte wana mpo na ye neti bapesi ye memlingi bapesi ye château nga soki okina mabe bakogangelo nazala bongo nga azalaka complexe te nasi na respect ntango ava avandi soki na remarke biso basala batrice bacomédien soki esenga fo kotelema opesa mbo mbote nasi na respect vice président papa eboka mpe aya te mais ayamba bango ekomi na tuna nga tema nga amoni nga wali na sumbe na bilamba amoni nga musenzi amoni nga tina te waso nga na temi mpona pesa jino mbote boye amuto ochesa nga abe moto abeta nga mba mbata nde nabuakaki na kiti kuna alinganga te jean nabia na temps normal omoni jino la bosololaka to bozala deja tosololaka te tola barando mpe erreur ya kolo feti parti ekuchu peut-être que bien parti ekuchu nga na jino la tosololaka te ya vice président mengene tosololaka te po avant te malakisi bonga mona nanobo nanoboya nga moto ateyemisi nga anniversaire yaka vice président sila respecte natemi mpo na ve parti ekuchu mpe natemi napesa motu moko te boye jino la amoto otie yo otie sa mpe batangele nga mpo boza bate boni yango nalongwe susu mpe nga kozonga nanga figure esa moto aluki nga papa wata maloba mimi moto akoluka nga no adi boza soda mpo ozonga figure esa nazongi mpo naotala babie fi eleki ebele mpo basi gol ye na ona problème oyo aa na mabe te mais azala nde sage. Marie Jeanne Bolole so alongwa figure esa ya mpona jino la Marie Jeanne Bolole partout yango bete banzonzi mais moto abimisi Marie Jeanne Bolole eza président Batista. Président Batista groupe eza ya ye soki alandi jino la abomele groupe soki moto aza mabe bengani elongola ye po yo moni makambo mpe na kilelo so oyebi te jino la moto azongisi moto azongisi na visibilité moto azongisi na actualité c'est président Batista tosola bien omoni jino la soki azonga na actualité moto azongisi na visibilité c'est président Batista mais amutema bafo vie batiki yanga ba une heure ye jino la na chauffeur na ye na masaba babengaka Christian na momi na ye mais adiba nga mpe nga mpe obi nga na force. Eh, te nga mpena na la force, nga mpa théâtre na bunda ya bien. Nga so leki na makasi na swaka. Pona omoni chauffeur ya junior, nanga na boma ye na mukongo. Nakoma vampire, nde na swaki ye. Yo moni nga mikate. Mais président Batista na ndenge fo te, wa père na ngai JB. Azwa pena tape, azwa pena eh boso force esi nango. Na bale kuba azwa mita bonga. Wa mutema mabe. Mais nga pena tuo figi de ça pena na zonga so chidi na longwe. Ngai nalinga moto ablaka na esprit na ngai te. Omoni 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 respect ko considérer moto eleki la. Elle wana tiya mundo siti bosi da directeur. Akabela nga chaque jour te mais partout so omoni mwa ke te pe o respecter o. A parquer o akoleka na ye pe. Moto ya mbongo alukaka bato te. Bo neti nga neti nga boye na luka ye mundo bo ye mundo akenda nga. Bo ye mundo tika na pesa nini? Eh pardon, ya mundo se pardon, ya mundo eh boss dada aluka nga po na pesa nini? Moto ya mbongo balukaka moto ya mbongo alukaka bato te. Ngai nde fona aluka ya mundosi yango neti Patrik Muya ya ministre boya Patrik Muya aluka deba po Buya akenda nga ngai na opesa nini? Ngai nde fona ake déranger sikoya mundosi bosi dada directeur numéro 1 partout so amoni aoprake adeba ndenge nzambe apambola directeur bosi dada nalingaki makasi ntango oleka mama abotie. Je t'aime, je t'adore, je te précise. Soki soki noko na nga azalaki pape na catholique, nanga nasenga mpena basala permutation, balongoli mpena kekwa mama marie, batie ya mundu osi bosi dali, nasambela ata na kombo na ye. Aotambola nzela, bamiliki ezokwea, bamia bolokosala deje na tongo, moto okina pamba eza gwama ya koko ya mundu osi yesu na journée akabi taoka neti awabela on se soucie ya patron kati. En tout cas, ade parce que dans tout ça nde yo mo milobeke olongwe, ce que président alobi nini? Osololi na président? Sikoyo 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 omoni omoni mpo na ka wana na yo remarke kaka na butu wana to nabundaki nakomi na pale boye, nakota na WhatsApp boye, po to ape na groupe ya WhatsApp, basikoyo na blo alongwani na sikoyo na groupe, c'est que aconsidéré Jinola. Sikoyo yango omoni basikoyo mpe kaka kopalaka ete ya président Baptiste nalele fort JB, nalele fort. Nzambe ayebaka soki basala motema motu libanda yango acomprendre. Ngai ate na joue théâtre, ngai Jino aleki na joue terrain, ngai Jino na joue boye aleki na terrain, noa se vanter na ngai te. Ngai so otyeli nga caméra, so opesi nga kaka briefing, ocomprendre ki makambo eza nga théâtre eza dona nango na nzoto, na fokisa yango te. Malgré longolo me na profil ozaka na ye. Père nga président Batista, bolamu eleki ebele papa nabi babatista banemu na ye mundosi bosi dada bapère omona ke partout so omona Batista amoni, omona ke aorespecte, aconsidéré po koconsidéré moto ayaka alar te. Comprendre nga lobaka na lisese, baswanisaka moto aya na wese te. Soki okuti moto aya na wese, il faut zwa temps oswane, il faut gérer. Non, excusez s'il vous plaît, orumela yo okuti moto aya na wese, oswane te, moyo osomba po po oza indiscipliné. Soki okuti moto aya na wese, il faut gérer. Mpona wese boga azalaka te, tout le monde akomaka file esi oyebi na wese boga azalaka te. Ntango ozalaka te, ongunzaka masuki moleki kwanga, mais eza problème grave. Merci beaucoup na bino bato bolandaka biso un peu de partout, boconsidéraka biso, bopréférera botala vraiment Concept Touch TV, parce que awa nalobaka ezalaka toujours makambo. Nayembi ya Debayor na double casquette, koto tokende nde kota bacomédien badeba, tokota mwa musique moke, tokota mwa musique mokie mpo esala bien epa bato nyonso balandaka biso. Adebayor, Fabregas de retour na kati ya Kinshasa. Likolo nango Fabregas asali répétition, arecruté bamusicien, mais azwi ta bamusicien baorchestre ebele mpe ya bino na kati. Mais nalobi omoni mpona question wana bato baocomprendre te. Fabregas eloko esali bongo mpo aza phaseur, mais age yaki mokolo. Aza, s'il vous plaît, aza phaseur mais age yaki mokolo. Mpo na bacampagne babengani ye na kuna. Est ce oyebi ke Fabregas, nayebi ke na kini, mais aova na Pekombe na 8 décembre. Fabregas aova na 8 décembre na singi na Pekombe awa. Aya siko baine ya badese mpo mokili emona te, me ngai alandelaka ye mpo ngai aza nzambe ba ya bandal. Me ngai nabi ngai na bandal naza nyonso tout tino omona bato batemi, bato baolekaleka, balocataire na ngai, balocataire na ngai na bandal, balocataire na ngai. Soki nasiki ozwi préavis yo, omoni ngai na bandal, ata moto afingi ngai, abwakeli ngai bajeton, adekone, ayeba n'importe quoi na kombo na ngai, dimanche ozwa temps, il faut sukola, il faut repasser. Mais ntango okesambela, me ngai basambela ngai dimanche, nakomaka mbri. D'abord nisambela nga catholique mbangisi mpe falongo adima nzambe bandale koza nzambe eza problème grave. Comprendre ngai libanga nzambe bandale, nasala nasala mosala, mais omoni omoni maestro Fabregas na professeur à tous les musiciens, moto na tembe Gogan Héritier Watanabe, bafle ezobeta, bafle ezoganga, bafle ezovarie, bafle ezoloba. Ah, wata wata mbango laka yo te zefi yeye wati kosha kofere na nga bebe yata botami na famille ya pauvre, jamais akelelaka libele. Omoni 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 bebe. Ata botami na famille ya pauvre, akeyela libele te. Yo omoni nga nadiembelaka na lisese, omoni, omoni nganga, omoni mutu so ake pa nganga, nganga apesi ye condition na cimetière ya Kitambo osala 4 jours. Mais mpo na ye eza nango facile. Nayebi te soki comprendre. So omoni mutu ake pa nganga, pardon, mutu asala na morgue, mutu asala na morgue ake pa nganga, nganga apesi ye condition, bon, yo akosala na morgue na cimetière ya Kitambo osala 4 jours. Mpo na ye eza nango facile, po auta da na morgue. Oh, na morgue ekuta ozo mino ya mobesu, bo na cimetière opoli, no seko opese te. Nayebi te soki comprendre. Moto avanda likolo ya nzete so akwei, ana posa okamwa te, amona yango normal mpo amesana, eza ndako na ye, akwei ada plusieurs fois, ça peut na français monotonie. Alors sikoyo mpo na mayeso Fabrigas akomparaka ye na Héritier te. Héritier aleki Fabrigas mosika makasi. Neti soit disant jeune garçon abetaka mbunda epa Fabrigas, soki komi kuna, soki Keniel, soki Peniel, soki Keniel na mbunda. Mais comment moto akozala mbwa ti na niveau oyo? Comment ça? Yo pena, yo pena Fabrigas, s'il vous plaît, obetaka mbunda, Fabrigas amemi yo na poto, ozongi no mpe soki kini mpe kini mpe ozongi, ni kaka mapa, ni passeport, ni paki ya kirida, ni mais aza mbwa, aza pigeon. Non, aza reconnaissant. Aza reconnaissant. Bon, c'est normal mpo nayokaki babiki oyo na poto Fabrigas anobimela ye. Bon, nayebi te ndenge nayokaki babiki oyo Fabrigas ya poto anobimela ye. Bon, je ne sais pas. Seke abimela bato. Ngai oye bongo babi ya bana. Mpe bina fila abiki Fabrigas abimelaka ye na poto. Babi azala bongo. Sikoyo kobimela yango, sikoyo bapona ya bilongi. Sikoyo mpo nini babimela nga te? Nazwa mpena fer. Omoni nataka bango boye. Sikoyo nalinga babimela nga nde bana bakisi Fabrigas ate miso, bana bakisi. Sikoyo nalinga sikoyo babimela nde nga nazwa mpena fer na branche mamnosalo. Ndoki basalaki bongo. Na réparation mabe mal. Sikoyo mpe naolinga na réparation sikoyo mpo fer ezwa moto makasi neti osikisa elamba, seke baposo na oyo ekangama na fer, babimelaka te. So nga na famille na bango nde babakake o neti jour nayoki nde bayo yo taka bamisien yo jour mosusu baolia nga dendot, nga mikate, nga sadi ya libala manga bouillon olia nga famille na film osi natala yango, naotalukaluka ndako ezika. Film yango otala, tomoni makambo esalama na la samba plein, bato baye mpona bakota mosala, recrutement na biso plein, bato basisi même pas. Donc Fabrigas aoyeba te obanda wapi, osukela wapi. Fabrigas, bino bino bolaka etanga makasi. Fabrigas na bongo akoma koforce eloko. Tala na orchestre Fabrigas, eloko ezala su te. Fabrigas akoma koforce. Agence de voyage. Omoni, omoni erreur asala banda kaka asenga tantine Fani pardon, bazwa ye makambo, atikali paf. Opon Fabrigas banda asenga kaka tantine Fani pardon, je lala po eza spirituel, aza faible. Zwa Fabrigas akala na ye lelo, écart eza makasi. Mpo na kala ezaka Fabrigas so abwaki générique, abwaki rumbe, erate te. Mais akoma so abwaki, erate mpe, aza faible. Ah bon? Banda asenga tantine Fani pardon, je lala. Opon Fabrigas aza mobali, aoluka buzz, aoluka actualité. Po comment c'est possible? Yo oza leader, oza présent, mais Fabrigas asali émission na poto, otala yango, j'espère. Aolobaki bamisie bakimi nga, bamisie bakimi nga, aoluka buzz, aoluka actualité po aza limité na orchestre. Fabrigas eloko eza su te. Comprendre, mais aosala vie na ye, topesi ye kaka bachance. Mais wata naza mbango ntango okompare Fabrigas na Héritier, ata Nzambe ya likolo aosilika, aosepela te, aoka kanda, aokita mpena likolo, abeti ombata na elongi. Kaka Nzambe mpena aoti likolo, akiti ntango okompare Fabrigas na Héritier, kaka eza makasi na sens ya bongo. Mais ngai nayaka toujours epa professeur ya tous les musiciens, moto na teme wata mpena aoconsidéré, aoka batya yanga très à l'aise. Moto yebisanga pesanga libon Nzambe abandani yo le jour okanga yo kobenga nga te, besela nga kaka je voulais. Mais atinda nga ti nafinga bato, nga wata atinda nga ti nafinga bato, po wata aza parent, aza mokolo, aza responsable, s'il vous plaît. Ngai nde sikoyo nasalaka nde pa wata, ngai aza epa le padre Ferre Gola, nazalaki mbwa, nazalaki caniche. Ngai basei nazalaki pa Ferre Gola, nazalaki mbwa, nazalaki caniche ya Ferre. Siko pa wata sikoyo naza nyonso tout, naza tout c'est possible. Esiliki kowa naza olongo na persévérance oyo na persévérer, c'est wifi kude ne nuise l'aromatique du berceuse na panzani na anglais babenga yango bouquet, totala catch na anglais babenga yango, omona kutu alobi na anglais babenga yango bouquet, totala catch na anglais babenga yango bouquet. Ti seke naza, seke naza mabe makasi. Mais posenga baquestion, nazali mpena posenga. Baquestion comme na kosila vraiment, seke bina file ndenge abetaki, abimisaki cri wana, apesaki comme one nani oyo alongolaki wana. Soki chanteur. Te, nani oyo abwakaka. Animateur. Animateur na ye wana. Paris po afinga Fabregas, donc azalaki nde na raison osala yango. Mais na bien, mais na bien ndeko nanga mwasi na bien, en tout cas vraiment félicitations na bina file soda. Ah. Oui, bina file na bien, bina file na garçon on félicité. Amisia président, omoni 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 président, faut il faut na rigueur. Ozala chanteur, ozala animateur, devant président soki osala ba désert, bina file asasaki neti nga vraiment na félicité, abenganaki asali ya bien. Ya kofinga motu comme ça liboso ya bato. Mais na bien, donc souvent ntango na motu aogafe odekone, oza mabe siko bagere yo siko bina file faya amese libele. Oh, bina file président, oh, coup de chapeau bina file kasi wapi na président moko boye, wapi na papa garçon ya kofélicité. Tanga na bengi papa, na bengi garçon, na bengi na tous les sortes, bina file soda. Comprenez que Adebayor akendaka ne boye. Adebayor, tozochite déjà, nous sommes presque à la fin. Na passage no awa, bato baretenir na mambo ya théâtre, na mambo ya ba 11, na mambo ya makalunga, na mambo wana nyonso. Adebayor, bokoboma moto te. Ouais, en tout cas bena merci. Omoni omoni par rapport ya émission nasali lelo, ndenge opose nga baquestion, naza mutu naza parfait te. Ezala mama Kalunga, ezala mama Epela, ezala Ans, ezala 2 minutes na oyo tunga na lobi, baza bamikolo bango nyo bango nyonso base comprendre, babo babongisa malgré tout, babongisa. Mama Kalunga, mama Epela nde bameka kotake Ansi makasi te, mpo so batake ka Ansi, ngai na okotelaka Ansi, mpo Ansi akabelaka nga. Ansi oyo so omoni Ansi auti poto, ape yanga babasket, nazwa baparfum, nazwa bamontre, nazwa seke na so ofinga ye neti moto ofinga ye mundu bositade na okotela vie yo kabelaka no nga te. O namonaki na nzela babeta o nga mpe nakocontribue kutu wa libomo na motu nakokabana no te, nakotambola nzela biki alebesi biso kabana na ote babeta nzela nga nakoswa o motu akaba tata ndoki. So patron ya Mundos, le millionnaire, directeur numéro 1, s'il vous plaît, ya Willy Mouchel na mboka. Mais moto nabi ngai nakende na prison Makala, nasalaka 3 jours na bimi misanga ya Mundosi boss dada. Parce que moto ane civil, mais so akosita mbata, tout le monde akata asali ane civil, bolamu eleki ebele, oapprendre liboko epesaka bato bakata yango te. Yo omoni nga loba na lisese, mwasi azemi na mai akufa ata omaka diama lowa balo. Omoni mwasi azemi na mai akufa ata ata na océan ya lokola omoni balo mopepe so boyo na fleuve ezala toujours likolo elinga se te. Mwasi azemi na mai akufaka te. Yo omonaka mobali ayebaka mwasi oyo obala, mais mwasi na vie ayebaka mobali obala ye te, comprendre? Mais mwasi nde sikoyo ayebaka nde sikoyo moto atie ze zemi. Mais attention, po neti bainfection mikolo ya Congo, bainfection ekipe suku te, po bainfection ya te kaka faut passer ka mpona mwasi. Bainfection obaka otali kaka mwasi mosi, bainfection ekoma ya bluetooth. Ah, Nzambe! Yango ya mbisi yango mikolo aloba na bisi yo taka eloko eloko eza mabe na bisi yo. Ndoki abali tiele, baboti moyibi, nango akengela ndako. Taka ndoki abali tiele, siko baboti moyibi, nango akengela ndako mpona butu. Ndoki faut ake pu ake pumbwe tiele mpe faut ake sala musa ake siko moyibi faut ake yi ndako etikali vide. Babengaka ngo na français titeti etiator diable. Mama fi, omoni mutu na oyo Adebayor, Nzambe abandali ye yo babi mama fi bobi mama fi na biso. Ah. Ba patron na ngai ya lelo fort. Mama nani? Mama Alfi. Mama Alfine. Mama fi. Mama fi, en tout cas pena mama fi. Milandu. Mama fi Bilandu. Milandu. Milandu. Mama fi pena Milandu, en tout cas pena mama mo vraiment social, gentil, mais nayebi kokabela nga, mais so opesi okomisa te. Ah, akataka. Okomisa te. Te te, yo ozala sérieuse. Hey. Nayebi ke ekoma, mais kapo te mare naka taka taka mwasi ya mbisi, comprendre? Togarde kaka contact et relation mpona opesa numéro ya téléphone. Mais nayebi ke ogere nga bien. Nayebi ke yo ozala kutu sérieuse. Moi gentil, mbote, numéro na téléphone mpona bato nyonso balingaka. Ouais, numéro nanga téléphone ezali kaka plus 243 81 31 35 175, plus 243 81 31 35 175. Napesi mbote na ngai epai ya Patrik Muya ya ministre motema Benoit, Patrik Muya ya ministre motema Benoit. Napesi mbote na ngai epai ya ve na ngai Savane Tele 50 patron, boss Titan Shomboro, ya Mundosi boss dada patron, le millionnaire, directeur numéro 1 ya Willy Musheni ko na mboka, moto aliaka dollar, s'il vous plaît, ya lelo ya lobi te, moto azwaka faire à branche oyo epasse dollar, moto afingaka dollar kaka monoko imbécile na masali te. Eh, Moto dollar. moto abamba dollar na miri, moto ambongo amasala yo te, maboko pete lokwa loso. Aa comprendre, napesi moto na ngai epai ya Pierre Poutou na Allemagne, hein? Pierre Poutou na Allemagne, boss Tony Solangol patron, le millionnaire ve nanga partir de pa na macheke efaka comprendre gelon VIP lido na pasa poto gelon VIP okendanga salité. Naonionga mabe eh, gelo VIP chombo chombo joueur obenge nga mais osoyela nga bien, tosoyela nga likolo likolo, gere nga, ocomprendre. Napesi su moto ngai epai ya eh, commandant Fredi Sentika Bajika motema Gloria mama pasa mo grand sie propre. Mwasi kitoko mo grand sie propre Gloria na pasa Matadi motema commandant Fredi Sentika Bajika douanier numéro 1 Matadi Boma, hein, place motema mpena ya grande sœur na ngai mpona grande sœur na nga propre Gloria, mwasi kitoko makasi, femme d'affaires, mwasi abetaka Dubai, mwasi, hein, mwasi mpena alukaka lara, mwasi mpena vivre bien. Kasi toyaki matena koma abuba nalala ya 18 heures wana boyoke batali ya kati na nga air 18 heures, grande sœur propre, comprendre. Nayebi ke barelation eleki ebele na oyo nabwaki to nabwaki te, bocomprendre nga. Ridima Nzala mwana Suède, Ridima Nzala mwana Suède, boss Ridima Yosele, comprendre vraiment. Nayebi ke oza Adela Amenga, bienvenu Makanga de la paix, hein, bienvenu Makanga de la paix, Adela Amenga, il est le Cambodge, il est le Cambodge ve na ngai bande singi nde makambo Congo eza nango paradis, mais bande nde séparé, on comprendre. Mais mpona clôturer, nayebi ke barelation eleki ebele mpona émission. Soki nagafaki bien, nalobi bien bien, nalobi mabe, napesi numéro ya telefone, bobenga nga. Oyo abenganga mpona kopesa nga baconseil, vraiment nazwa temps ayoka o moto abenga nga mpo apesa nga baconseil, nazwa temps ayoka ye. Mais oyo abenga nga mpo afinga nga, ndeko na nga, nazalaka très impoli makasi, fou mal mabe. Oyo abenga nga mpo afinga nga, mpo nga mare abotanga, azwa zemi na nga na Gambela, nabotami na zemi, nakoli na zikida, sikoyo nakoza ndeni tala nabotami na wenze sape na français la chef, franchement aza matoyo ayoka. Ayoka. Voilà, merci beaucoup. Comprenez que Adebayor, donc ye soki tobandi boye tokolala awa. Là, je dis un grand merci na bino bato bozwaka vraiment temps na bino ya kolanda biso un peu de partout, Afrique du Sud, Poto, Afrique, donc partout dans le monde entier. Vraiment bopesa biso temps, opportunité ya botalaka biso boye mingimingi ya diaspora, botalaka biso vraiment na télévision. Nga vraiment mabanga elekaka lisusu te. Oyo aza na mposa libanga, oyo aza na besoin tosala bapublicité biloko na ye, oyo aza afungolisa mwa eloko nde moko boye, ana besoin elekaka na réseau sociaux, tolobelaka yango, tosalela yango bapublicité, toza wana. Numéro na biso eza affiché wana na se, bobenga biso, tokosolola. Babi lisolo ebetamaka nango elekaka mpe bien. Bocontinue kos'abonner, bocontinue kopartage bémission, bocontinue koyemaka bacommentaire na bino, esalaka biso bien. So bomoni ke tolobi mabe, botengi biso rigueur te, eza juste mosala. On est là pour travailler, mpona kosala baanalyse. Soki likambo ezokende bien te, biso tokoyaka mpona koloba. Toza na moment matanga, tozoperdre baicone ya mboka na biso, bato basalaka fierté ya mboka na biso. Na ministre papa Kwedi aza nao na morgue, non, bakundi ye te. Alors mama Epela, je vous en supplie, parce que botalaka mpe biso, mama Epela, mama Kalunga, Anse Luzolo, la duchesse, boboma moto, botika makambo oyo eza bien te. Olie bosala babiloko ya boye, bomeka na koluka qu'est ce qui se passe, pourquoi bozokufa. Baprojet ezotambola, théâtre ezokende susu comme avant te, mpo depuis nga na banda kotala bino, no nayoka te ke Ini Edo na Messi Johnson baswani baye nango na réseau sociaux, esopa nde mboka na biso. En tout cas, boteni biso rigueur te. Oyo aza besoin oloba to akopesa conseil nde kaka Adebayor alobi, bobenga, tosolola. Oyo atiaka commentaire akofinga nini, aza mal éduqué. Oyo ayebiki aza bien éduqué, conseil bapesa yango en plein air te, babengaka moto ya privé mpo bapesa conseil. Quant à moi, je vous dis que nalingaka bino tellement mingi. Là, je dis un grand merci à papa et maman, couple Milandu, équipe ya Concept Touch mobimba, Levu le King, mwana suka, babi yo nde makambo, Alex Ngandu, mon cordon toujours, hein, Feneki Mokonzi, babi mobala pembe, merci mingi mpona bon nde basalaka biso tobimaka boye liboso ya batelevizio na bino. Nayebi ke tobima mpe kitoko. Vrai ou faux? Soki vrai, soki faux, yo tiango kaka na commentaire. Jager Vumbi, babi petit mais costaud toujours, hein. Mbote no esika ozali mpe na bato nyonso balingaka ngai, bato nyonso to mpe bolingaka nga te, bokomesana kaka. Soki Nzambe azongi te, tokutani prochainement. Bisous, bye.